Zambalola yo, yo. Hallelujah. Zambalola, Wafako tata. Zambalola, Oui. Délégation à Cape Town, Maman Rachel. Il y a qui pour un problème à combattant. Qui na église na ya biso na seka ba kende ko talisa reconnaissance na bango pe ko s'excuser na c'est pas ça qu'à la fois passé ba qui ko comprendre que osa vraiment mutu na nzambe puis oso bondela mboka ba za kanu ba comprendre ka yo malamu te nde batindaki lettre oyo topesa bino mpona kofélicité mpe kotalisaki baza vraiment na nsima na bino mpe prochainement bango moko bazobunda mpo bayali mpenza bokutana bino na bango nde ntina ya kozala na biso na esika oyo soki toza awa eza mpona koyebisa papa ke afrique du sud mongo baza nsima na yo bakombata nyonso baza nsima na yo balobi en tout cas makambo lobi ba comprendre que ozobundela mboka alors lokolo ozobundela mboka bango surtout baza sima na yo donc afrique c'est komi polele butumo eso lingo ke na pokwa ba oyamba yo bango ba oyamba yo baza sécurité donc siège na bango komi na seka Cape Town siège na komi na seka Cape Town ba réunion makambo tout ezo sala mawana ni batindi lettre oyo agize connaissance que baza sima na yo pona kobundela yo pe na makambo lobi wana oya osimba yo asimbi bango nde loko batindi biso topesa yo mkanda oyo uti na bafondaka ya Afrique du Sud na sepel mingi mpona nini c'est puisque toza na moment ya éveil patriotique Dieu merci na mikolo mike message ekomi partout mpe congolais nyonso atelemi bopesa bango merci mingi likambo toza nango eza likambo ya biso nyonso bacongolais meme baoyo bazobuba bango lelo na bandeko oyo bazodétruire mboka mpe batondi te kanise ke bato nsima kosala soki 24 ans mobimba depuis baye 97 croyant ke baye kolibere mboka nzoka baye kodétruire mboka systématiquement alors sikoyo tosali constant ya destruction méchante balingi kotika te ezoluka sikoyo biso peuple congolais tokotalisa ke toponaki bango te tokotalisa ke toza na bango besoin te toza besoin na bakonzi mosusu ya sikoyo baye basala mosala bango bavidele liye basi baapauvrir biso batiki mboka par terre bombengo nyonso ya mboka minere nyonso na poche na bango batinda na Rwanda batinda na Tanzanie batinda bazotonga nde kuna awa te alors c'est pour cela ezoluka biso nyonso comme un seul homme bayeba que peuple congolais a télémi vraiment bandeko ya félicite na yambi lettre na yambi maloba awa tozozela bino mpe mokolo tokopesa mot d'ordre tokosenga représentation ya bamboka bayina drapeau na bango soki bakotinda ata 3 4 5 personnes bakiti awa tokosala sitting oyo jamais nano esalama na plan B na banzaka nde esika bafossoyeur ya peuple congolais bakocomprendre que mouvement na biso eboyami na Congo tellement que tobumi bango mingi toyibi bango mingi bazali sous besoin na biso te bazali sous besoin na biso te malobo tozoloba oyo bakoyoka ezokomela bango mikolo nyonso ya toyebi bango on n'a pas besoin de vous ici o bozwi tozoyebisa autorité morale ya FCC ayaki très jeune 29 ans très jeune azwaki bokonzi na 29 ans lelo aza soki na ba 40 aza nano encore très jeune asala makambo mosusu atika dérangement
ko déranger na mboko. Donc bande kunyos ba combattant ya Afrique du Sud vraiment tout pesibino merci message na bino comme libiso tozana bino pe de cœur la bitombo mais toyebike tozolonga ngo puisque nzamba za na ngamu na biso vraiment ko lo pa mo. Amen. Bonsoir Ndeko. Bonsoir papa. Tokoy ba komona Pasteur José Akawa ya église ACK Captain. Ah nous sommes Afrique du Sud. En Toto Afrique du Sud. Bon, au juste ba combattant. Ba lobini pour na papa pour tout le monde au PCA enveloppe. Ma déclaration papa salaki na TV et comment kiti na Afrique du Sud ba combattant balanda kiango alors ba CP nango makasi. Donc ceux qui n'a kanisi bien bazaki na koluka mutu lokola papa. Siko ba trouver mutu lokola papa oya koki ko telema pour bango bazala simana ye. Alors bayoka ki malobana ba sepeli makasi parce que tous qui beaucoup combattu pour ba combattant. Mais siko ba comprendre que mutu bazako bundisa yende mo bundela mboka. Alors papa asali que biso petozi kimia a fondé sur la porte puisque bayo menacé sur l'église était bayo bundisa sur l'église était. Alors ndé batindi biso topé sa lettre à guise reconnaissant que il y a connaissance que baza derrière ma quand papa lobby baza oyo ba obundela bakolanda oyo nyoso to papa roloba no baza sima ya papa pona ko bundela mboka na ba oyo ba mvayi mboka na biso penza batika mboka bakende.